Hey! Fidèle d'history na Kinshasa, hey! Fidèle d'history na Brazzaville, fidèle d'history partout partout. Merci na ba fidédiens, merci na ba fidédiennes nyonso. Fidèle d'history yango yo bozotala to bozotala te. Toye lisusu na cinquième partie suite et fin ya film oyo Motema ya moto. Officier na memeli yo bandeko oyo ya basi ozomona oyo bazali bandeko ya mobali ya grande sœur na ngai, bango nde baye kozwa accord. Oyo eza affaire ya police, ndeko na ngai ya mwasi, tokoki jamais kopesa corps boye na bafille boye. Papa, toza bafille te, tozali mpenza baresponsable. Nalingi naloba eke lokola grand frère aza te, biso nde bato toza korepresente grand frère. Benga yaya na bino, benga mpe yaya na yo, bango miso mibale baya awa na expliquer bango, tosala baenquête ensemble na la police. Monsieur officier, kaka ndenge nayebisi yo, mobali na ye aza na mboka te, grand frère mpe aza na village. Officier, nyonso kosenga biso mpo tozwa nzoto, tokozwa, tokopesa yo, pesa kaka biso ordre tozwa nzoto. Oui officier, nyonso osengi tokosala, nyonso bokosala eza te oyo bozoloba, nyonso wana na kosenga eza pe te. Tozali force ya police, toza bien organisé, tozosala mpo na mboka. Soki boza kopuse nga makasi na coordonne, bakanga bino. Oui, bakokanga bino soki kaka bosali faux pas. Officier, pardon, totiki yo kasi soki bomeki bokangama. Officier, tokei, toyoki kozwa mobali na nga, mobali ya yaya na yaya baya. Officier ayebisaka bango, alobi bokende kozwa mokolo mwasi mobali, bozwa mpe lisusu ya na bino ya mobali, l'aîné ya famille. Soki boinsiste, ngai nakokanga bino. Babimaka malembe. Film oyo eza kitoko, film oyo eza goût. Nayebi nini nakoki kosala. Mama Motema Likundu yeyo aza komultiplie kaka bastratégie nyonso wana mpo aréussir molimo ya yaya na ye oyo aboma, aréussir molimo ya yaya na ye. Noko, eloko nabengeli yo mpo mobali oyo nazo comprendre ye te vraiment, yo moko oloba na ye. Balobaka linge sale se lave en famille. Ngai yeyo awa naza na relation malamu na ndeko na bino ya mwasi, toza na problème te. Nakoki jamais kopermettre mpe mabe ekomela ye, jamais. Toloba na bandoto na yo, mutu moko te, moto moko te akoki kosala mabe na mwasi na ngai. Tika na assurer yo ke mutu moko te akoki koze mpe na kotolere yango te, mutu moko te, na makasi mpe na makoki na ngai na mboka oyo. Mais papa, ezaka juste mpo na bien na ye, hein? Mama, na interdit bino te bosala oyo bolingi kosala, bokosala nyonso bolingi, mais mwasi na ngai akoki jamais kokende na ndako ya nganga mpe kolata protection. Monsieur, yokanga sikoyo malamu. Namoni wana okoma oluka ngai, ezali nango na yo, eh? Nini yango yo? Biso bakolo, bakolo mwana mwasi, tozwi décision en famille, tolobi eke tokende tolukela ye protection. Yo nini yango na yo? Bandoto naza kozwa, akufi, akufi, eza mabe. Mwasi na ngai mpe aza kozwa, mwana na ngai kutu mpe aza kozwa. Nini yango na yo, hein? Problème na yo eza nini? Eza makambo ya famille, todécider. Sikoyo mabe eza wapi, hein? Mabe eza wapi vraiment wana mpenza papa, hein? Eh. Moto moko te akoki kozwa so ya mwasi na yo, mais biso tozalaka nsima na yo. Mais le problème eza ke tokoki jamais kotika mabe ekomela ndeko na biso, mpo soki akufi lelo, yo okobala mwasi mosusu, biso nde tokoperdre yango. Omoni ndeko na ye ya mobali na biso famille, Yango nazoloba, soki sikoyo akufi, soki sikoyo akufi, toza futi. Mpo nini te tobatela ndeko na biso? Mpo nini te tobatela ndeko na biso? Libala eza mabe te, mais esengeli mpe famille bazwa soin ya mwana bango soki aza na danger, soki aza na problème, hein? Mabe nini tosali? Mabe nini tosali? Eske nabomi libala? Nabomi libala te, napanzi mpe libala na bino te, sauf ke nazomona na mosika mabe, nazolinga ke toprotéger mabe wana eya te. Mabe nini nasali? Mabe nini nasali? Yebisa ngai mpena, ndeko na ngai mobali, eh? Eza simple ya kocomprendre ke tika biso, oncle na ngai, ndeko na ngai mobali, naza désolé ya kodésobéir na bino. Oui, mwasi na ngai oketi ongosha, eh, eh, akoki jamais kokende epai ya féticheur. Oyoki nga bien? Nakoki jamais, hey, non, mwasi na nga jamais. Nga naza croyant, naza na kisi te, naza inspecteur, nazosala mpo na mboka, nazotravaille mpo na baintellectuel bakóma baintello, bakóma baresponsable. Ngai nde moto nazosala ke mboka oyo développe. Omoni makambo yango? Omoni makambo yango? Omoni makambo yango oyo ozoloba, Mese Wilson? Okomona ngai na ndako na yo, nakoya na ndako na yo, okomona ngai mpe okondima te oyo ngai nakosala. Nakoya na ndako na yo, nakoya ndako na yo, na assurer yo, nakoya kozwa ndeko na ngai. Soki oyepa na ngai sikoyo, yoka ngai bien, soki namoni yo na attitude oyo na ndako na nga, nakotraiter lokola criminel. Ngai criminel? Okomona, okomona, nakoya, nakozwa ndeko na ngai ya mwasi. Olingi opesa ye na kisi okasi, nayebi te, nayebi te ke bino oza na politike, ozolinga opostuler, olingi, olingi okoma honorable, ozolinga osacrifier ndeko na ngai ya mwasi, oboma ye. Tokotala, tokotala buzoba. Nayebaki ke Wilson akoboya. Akoboya mpo na nini? Azolinga sacrifier ye. Est-ce donc oza buzoba te? Bino moko boyoki ti, boyoki ndenge alobi. Ah, eh, manque ya boyoki, eh, ah, tomonaka vision, eh, mwana mobali amonaka, eh, eh, mwana mobali amonaka, bafungolaka mwana mobali miso, eh, nini yango ekosalama awa? Eh, tolanda film oyo na bokebi nyonso. Eh, fide d'histoire yango oyo bozotala to, eh, eske yaya akoti na kati na ye? Eske eloko nini ekosalama? Eh, tolanda film oyo. Bebe, nakozala clé na yo ya motuka na ngai na déplace. Eh, apesaka ye merci. Eh, tolanda film oyo. Eloko moko esalemi, eh, nini yango? Ndeko ya mobali amoni nini? Nini ekoti na kati ya nzoto ya mobali oyo? Eh, tolanda film oyo na bokebi nyonso. Eh, bafidedien na bafidedienne nyonso, fide d'histoire yango oyo bozotala to, bozotala te. Boss, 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 nayebisaki yo te, nakomemela yo baba basa kitoko. Tala no babasi oyo mibale, tala bango, tala batai, batai evanda, batai eningana, bana basi oyo batonda nzoto. Hey, est-ce que esali yo bien? Oui, esali nga bien. Sepela, baza kitoko, baza goût, baza na beauté naturelle. Oh madame, oh, oh, papa, toza basi ya kilelo ya loboko moko ya moto moto. Kosepela, hey. Tokosala nyonso mpo na yo, kobanga te. Yo pesa biso ka nzoto oyo eza na cimetière. Oka ndenge alobi te, tokosala nyonso, yo pesa biso kaka. Oh madame, surtout yo, yo mpenza oza nzoto evimba. Oui mama, papa, nakoki kosenga bato baya. Madame, yo osalaka sikoyo baaffaire bongo. Oyeli nga bato nano tobeti te, tokotikoti te, nasimbisi te, bamoko bapesa nzoto eseke batraitaka makambo bongo. Eh, yo traitaka makambo bongo. Oh, kosilika te, eza kaka jeu, nasali kaka jeu d'attrape. Alors yebisa yebisa nga, bakoya kozwa yango jour nini, heure nini? Omoni bato okotinda wana, toreporte yango ezala lobi. Ndenge naza awa, nalingi nano nasavoure bana baso mibale oyeli nga bango, nakotakota, napanza, na découvrir. Problème eza te, problème eza te. Soki bosisi bato na nga bakoya kozwa nzoto, toyokani yo. Nalingi ezala mpena ndeko ya nzoto ya ndeko na ngai ya mwasi oyo. Madame, ndenge nini nakoki kozala liboma mpo napesa yo nzoto ya bato mosusu, bongo baya kotianga makele awa? Awa bato batiaka makele soki kutu bamona elamba ya mowei na bango te, bongo kaka nzoto ya mutu. Vraiment, nakopesa yo nzoto ya ndeko na yo. Ouais, problème eza te, problème eza te. Bon, nakobongisa nyonso, hotel, kolia, restaurant. Donc tokosala yango awa te, awa te. Donc tosala na hotel. Hey, oui, bokosala yango na hotel. Basi bobaluka, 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 amona bino. Hey, omoni bango baza basi ya qualité. Hey, Nzambe, surtout oyo ya koto ezodenda denda denda. Hey, omoni, eh? Nayebisaki yo. Eh, yaya, bokokende na bino. Eh, bye bye. Eh, bayo ye. Eh. Mwana mwasi azosala nyonso, eh, aconvaincre, eh, chef ya morgue mpo apesa ye nzoto ya ya na ye, amema yango epai ya manganga. Eh, manganga ayebisaki ye mpo otikala kimia, eh, mpo nyonso to ezala malamu, esengeli na yo, eh, ozwa, eh, nzoto ya yaya na yo, eh, omema yango awa, nakunda ye, nakanga molimo na ye. Eh, tomonaki, eh, yaya abimaki, eh, nzoka nde akoti na kati ya mobali oyo envoûté ye. Nini ekoleka kuna? Manganga apesaki mwana mwasi bikilakila, ayebisaki ye, eh, okoki jamais kobima na mobali, okolala na mobali te, okosala rapport sexuel te, magoda eza te, ti ntango okokunda. Eh, okomona nzoto ya yaya na yo mpe tokundi ye, tokangi molimo na ye. Eh, yaya lokola aza molimo, aye akoti na kati ya mobali. Eh, tala makambo azosala. Eh, mobali atieli yaya, atieli mwasi nini? Eh, eza mobali te oyo tozomona, eza nde yaya. Yaya aposséder mobali mpo kaka abima na leki na ye, mpo bikilakila ebeba. Eh, leki na ye, mission échoué. Eh, bandeko na ngai ya basi, bandeko na ngai ya mibali, tolanda film oyo na bokebi nyonso. Eh, fidèle d'history yango oyo bozotala to, eh, bozotala te. Bebe, biloko ebeli, yaka tolia. Eh, na dédie film oyo epai ya fidèle ya solosolo, eh, Ezekiel Ilunga, eh, Ezekiel Ilunga na ngaba. Eh, yaya, boni ndeko na oyo ya mwasi mpe mwana ye? Ouais, baza bien, ouais, baza bien. Bongo ndenge nini? Wilson aza bien? Oui, Wilson mpe aza bien. Ok. Hey. Nini ekoleka awa? Eh. Bébé, oui, okanisa te ke ndeko na mwasi aza na besoin na yo, peut-être amona yo, osunga ye. Osali awa mpe mikolo ebele, elingi eloba nini? Eloko te. Elingi eloba nini? Olingi oloba eke obengani ngai na ndako na yo? Non, nabengani yo te, mais elingi eloba nini? Question wana, yebisanga, elingi oloba nini ke olembi nga awa? Donc nga nda fiancé na yo oyo ozosatanga obala, ozobengana nga? Non, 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 nalobi te ke nabengani yo. Olingi oloba nini, eh? Zela, kala mingi te makambo nyonso ekosila. Nalobi eloko te, chéri. Eh, limbisa. Eh, eh, nini ekoleka awa? Pardon, pardon, koloba na nga te mambaki chéri eza te buzoba. Eh, tolanda film oyo na bokebi nyonso. Bebe, mpe amelisa yo, kosimba te, keba. Eh, tokomi ngambu na ngambu, Kinshasa na Braza, Congo Kabasele na Congo mondialiste. Eh, merci. Eh, na bacongolais nyonso tu ya Brazzaville, toza ensemble. Merci na bafidèle ya Congo Brazzaville, ya Pointe Noire, ya Okoyo, ya Owando, ya Mpila, ya Opotopoto, ya la mairie de Mfilu, ya Talangai, ya Petit Chose, ya Kintele, banyonso tu ya Ngamakoso. Nalela bino fort, bafidéliens ya Brazzaville. Bozalaka bino olingi okota na Les Amis de Serge Fide du Fide du Story. Kala mingi te tozobanda baprogramme ya bien. Kala mingi te tozobanda makambo ebele ebele. Korater te, ndeko na ngai ya mwasi, mama, papa, tobengisi yo, komela biso na nimero wana ya WhatsApp oyo ezali na ver nimero na biso 090 74 50 400. Komela biso, tokokotisa yo na kati ya groupe ya Les Amis de Fide di Story. Fide di Story, toza mpe tokozala toujours wana. Tokobwaka yo gratuit, ofele. Baamis nyonso to ya Fide di Story, na kati ya WhatsApp na biso tobwakaka bango ofele, ndenge tozali kobwaka mama Maria Matondo, fidedienne ya solosolo. Tozali kobwaka Kasi Mandeke, na Mitendi tozali kobwaka adorateur Jires Kembo, fidedien ya solosolo, Espoir Ilunga, fidedien ya solosolo, Patrick Kabambi, fidedien ya solosolo, Gesiana Mwanzi, fidedien ya solosolo, Dominique John Kalombo Diata na 14e rue, fidedien ya solosolo. Yo mpo olingi tobwaka yo, komela biso. En tout cas, aza spécial, moi monsieur. Waouh, nasepeli. Oh, bandeko na ngai, oyo nyonso eza baœuvre ya yaya. Yaya ayaki, akoti na kati ya mobali oyo, envoûté mobali. Mobali atieli mwasi bitiatia, juste kaka mpo bikilakila. Condition manganga apesaki, abima na mobali te. Ebeba. Tala bisika wapi mwana mwasi vie ebebi. Condition kote oyo awa mpe ebebi. Ekosukela ye ndenge nini? Film oyo, na dédier yango epai ya Ali, Ali Bunabuna na Limete, fidédien ya solosolo. Bafidédien na bafidédienne nyonso, bobosana te kos'abonner massivement na film na biso na chaîne ya YouTube na biso, Fide du Move TV. Fide du Move TV, chaîne YouTube ya solo, chaîne ya YouTube oyo bapapa mpe bamama bazali kolanda Fide du Story, avec moi, votre humble serviteur, le président Fide du Moto Nzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager, la star du moment. Tolanda yango na bokebi nyonso. Bebe ozongi, mwana mwasi déjà, mpako ya bakulutu ekoti, bikila ebebi. Ekosukela ye ndenge nini awa? Tolanda yango. Bebe, oza wapi? Yaya aye après avoir koenvoûter mobali, aye aye kosala nini? Oye kosala nini awa? Oye kosala nini na kati ya ndako oyo? Keba, nasi nalonga yo, naza na bague ya pouvoir. Okobilongwa na mokili oyo mpe nakorécupérer mobali na yo, nakorécupérer di mpe na basombelaki yo. Ye kaka, oza déjà kokufa. Mbata ezwi ye. Hey! Ye, atali bague, esimbi te. Yaya akomi misato, eyindi, bague esimbi te, mbata ezwi ye. Ah, bikilakila déjà asi abebisi. Moyibi yo, olalelaki mwana nga ntango alalaki, olaleli ye mpo akufa. Grande sœur, pardon. Grande sœur, pardon. Nakanisaki ke okoyeba te. Pouvoir bapesaki nga, nakanisaki eke nakoréussir. Ezalaki nango ndoto. Eza ndoto, ndoto yango mpe ekomi réalité. Grande sœur azokamola ye kingo. Moto ya motema likundu ye oyo, alamuki na ndoto, amoni moto yango. Film oyo eza kitoko. Bafidédien, film oyo eza goût. Tolanda film oyo na bokebi nyonso. Fide di Story, toza mpe tokozala toujours. Bafidédien. Bebe boni yo mpo na nini ndeko na yo ya mwasi vraiment aza kosagite? Nazo comprendre ye te, nazomona mpenza yango eza drôle. Elingi eloba nini vraiment? Non bebe, nayebi mpenza te soki elingi eloba nini. Nayebi te soki eza mpo na ndeko na mobali. Ndeko na yo ya mobali azaka juste koprotege yo mpo ozala na bomoi, eza mabe te. Ntango nazoloba, bango bazo comprendre nga te. Eza na makambo moko akokamwa. Ndeko no ya mwasi akomi agité, même camarade na ngai ayebisi ngai azo comprendre ye te. C'est bon chéri, nakosolola na ye, nayeba problème eza nini. Esengeli tolala. Ah, sola na ye vraiment. Ezokamwisa nga, ezokamwisa bato nyonso. Akomi kaka lokola moto akufeli mobali, on dirait moto moko boye asimbaki kisi esimbi te. Tolanda film oyo. Film ekomi goût. Film oyo kitoko. Film oyo eza goût. Merci na bafidéliens, merci na bafidélienne nyonso. Fidèle history yango oyo. Ugochi, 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 aya azoluka mwasi na ye. Mwasi ake wapi? Ugochi, ah, Ugochi, big dédicace, adorateur Jires Kembo, Ali Bunabuna, Patrick Kabambi, Ezekias Ilunga na Ngaba. Tolanda film oyo. Wilson, nazo comprendre te o mwasi na nga aza te, aza te vraiment, nazo comprendre te. Yaka nanu. Non, nayebi te, naye boye nakuti eka aza te, mituka eza, mapapa na ye ezali, nazo comprendre te. Mapapa nyonso alataka eza, ata lagomi ya se ezali, oui, ata kutu bilamba alalaki nango ezali. Ok, nazo vérifie nano kuna. Oui, nazo biso vérité, mon frère. Ah, ok, problème eza te. Ok, nazotala nanu. Oui, nazobenga no camarade na ye. Natala, nameka nanu, natala nimero na ye soki ezali, nabenga. Vraiment merci mon frère. Naza kobanga o mwana mwasi mikolo akomi kaka boye, nayebi te soki babandi liboma. Hey, Nzambe, Nzambe, nini yango boye na mwana mwasi oyo? Akokende wapi, hein? Yaya akomaka trouble, mwana mobali azo comprendre te. Bazolanda ye mbangu. Ta ta tension. Aza wapi? Aza epa manganga, me azolota ndoto. Aza epa manganga. Lamuka, lamuka. Mpo na nini? Mpo na nini kaka ngai? Mpo na nini kaka ngai? Yaya, sauve ngai o, sunga ngai yaya, pardon, sunga ngai. Molimo na ye ezolanda ngai, ezotourmente ngai, azotourmente ngai, pardon. Mpo na nini obimi na mobali? Mpo na nini obebisi bike napesaki yo? Ngai nasalaki yango te o, chéri na ngai adrogaki ngai, abimi na ngai, nayebaki te, nayebaki te o, eza volonté na ngai te. Adrogue nga, apeseli ngai eloko na biloko, nalali. Yoka sikoyo, obebisi da bikila. Molimo ya ndeko na yo ekotourmente yo mpe lisusu koleka, okozwa kimia te. Na minute oyo akomi encore plus forte. Koloba bongo te o, koloba bongo te, pardon, pardon. Sala eloko moko. Badi opesaki nga nguya eza lisusu te, abeti nga. Oui, eza su na nguya te parce que mina mobali obebisi, obomi bikila napesaki yo. Nakosala nini? Nakosala nini yo? Pardon, nabondeli yo. Sala te eloko moko pardon ya suka ya suka nayebi so pardon nakotosa pardon sunga nga. Esengeli tozwa ye, esengeli tozwa nzoto na ye mpo azonga. Esengeli ou osala sacrifice mosusu. Oui, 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 luka mwasi mosusu ya zemi, tosacrifie mwasi ya zemi pour ke toboma ye. Makila ya mwasi ya zemi nde ekokanga molimo ya mwasi ya zemi. Mpo ya nini? Oui, oza kaka na 2 jours kaka sikoyo. Soki okei osali yango, nazokonte kaka sikoyo, napesi yo 2 jours, sino okokufa, okokufa dans 2 jours. Hey, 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 hey. Nasuki o, nasili o. Hey, ale bima, bima, ayima sikoyo, bima, kende. Bapesi ye 2 jours, hey, aya na sacrifice ya mwasi ya zemi. Eh, bafide bien, tobosana te ke mwasi ya yaya na bango aza na zemi. Eh, tosambela eh, eke sacrifice wana ezala ya mwasi ya yaya na bango, ya mobali te. Eh, ebebi, ebebi awa. Ok, nga mpenza nasali mosala, bazwi corps, me bana basi wana nabimi na bango te, bakosi nga, bapiéger nga na hotel, bakangi nga, babloquer nga, bayeli nga, babandi babraquer nga mpe barécupérer clé, bazwi nzoto, bake nango. E ngai yo, basali nga mabe, basali nga mabe vraiment. Bakoti mpenza na kati ya morgue oyo mpenza napesaka bato autorisation bongo te. E ngai yo, nafuti, naza futi, nayoki bilengi te, nabeti magoda te. E nga mpenza nalingaki makambo te, naboyaki na ngai. Ah, naboyaki te. Nga nanu nabenga nanu, nabenga nanu mwana mwasi yango, nabenga ye nanu ya kosakana na nga te. Ah, eh. Film oyo eza kitoko, film oyo eh. Oke wapi boye? Okoti, ozalaki wapi? Ozalaki wapi yo? Napekisi yo makambo ya kotambola te. Mpo na nini ozoloba na nga boye? Mpo na nini ozogangela nga boye yo? Mpona mpona nini? Mpo yo okokufa, okokufa. Grande sœur, grande sœur, pardon, okokufa, nakoboma yo, okokufa, okokufa, okokufa. Grande sœur, grande sœur, pardon, grande sœur, pardon, okokufa, okokufa. Ebebeli ye, ugoti ebebeli ye. Grande sœur akoti na mobali, makambo ebebi. Tolanda film oyo, film oyo eza kitoko, film oyo eza goût. Merci na bafidédian, merci na bafidédienne nyonso. Fide d'history yango oyo bozotala to bozotala te. Yaya, pardon, molimo na ye ekoti tie epa ya mobali na ngai. Namoni mobali na nga azogangela nga, mbala moko ekomi ye, naza so na kimia te. Oui, esprit na ye eza na bisika nyonso mpe na bandako nyonso, place nyonso oyo okozala, ye aza wana mpo oyo obomaki ye. Jamais, yaya, pardon, pardon. Olobaki na ngai, olobaki na ngai nazwa mwasi ya zemi. Pardon, pesanga makoki, protéger ngai, nazwa ata mwasi ya zemi yango. Kanga monoko na yo, ekoki. Sala noki, yo kende koluka mwasi ya zemi lelo. Etikali kaka na mokolo ya lelo. Soki ozwi yango te, okokufa, okokufa soki ozwi yango te. Toza 7 heures, kende, sala noki. Non, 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 il faut nakende kosala eloko moko. Manganga ayebisaka ye: kende, luka mwasi ya vierge, mwasi ya zemi. Na comprendre te, na comprendre te makambo mwa mwasi azosala. Ndeko na nga mobali, nga mpe nazo comprendre te. Mwana mwasi akomi agité. Mwana mwasi akomi mata kita baluka tourne besa mokongo pesa libumu pesa makolo. Nazo comprendre te. Mwana mwasi oyo nayeba ye boye te. Aza mwana mwasi moko calme. Est-ce okendaki na la police? Nake na la police bayebisi nga bazosala bankete baluka soki bakomona ye wapi nayebi te. Ah, eh, ben nazondima te ke mabe ekomeli ye yaya. Toyebi biso nyonso tu ndenge ase comportaka mpe na ndenge akomi. Tolemba ye te. Tokende kaka tobunda mpo na ye. Wi, tokolemba ye te. Lokola mwasi na nga aza awa, nakoki kolemba famille na ye te. Naboyi ndeko na ye ya mobali aloba eke natie ndeko na ye na kisi ndenge azokanisa. Oh mon frère, awa eza makambo ya kisi te o. Awa eza makambo ya kosauve nde molimo ya moto. Yango nde nazoloba ti. Nazoloba ke ndeko na mobali akokanisa nini? Wi, ndeko na ngai akanisa. Oyo eza important ezali ke tomona nde ndeko na ye ya mwasi. Eh, eh, nazo comprendre pe te. Nazo comprendre makambo oyo te. Hein? Eh, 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 tomonaka bana mibali mibale eh, bango oyo basimbi ba machette ba epasola baye epai ya yaya ya mobali. Nalobaki ba fidemien, eske bakokina pe mwana mwasi oyo ya zemi? Bandeko na ngai ya basi, bandeko na ngai ya mibali, pardon, bosambela. Filet de story ekomi goût, filet de story ekomi elengi. Eh, eh, bozoluka nga? Wi, tozoluka yo. Oh, boza banani? Naza oloti, nakosa nini mpo na bino? Pardon, koloba eloko te. Soki omeki, kanga monoko, kanga, komeka te, malembe, tambola, tambola. Hey. Bayaka kozwa mwasi ya yaya na ye, maa ba vision, maa ba ndoto, bake na ye wapi? Eh, tolanda filme oyo. Filme oyo na dedie yango eh, epai ya Ezekias Elunga eh, na Ngaba, Patrick Kabambi eh, na Ali Bunabuna eh, eh, na Jesiane Mwanzi eh, benga mama, benga mama na ndako, yebise naza na besoin na ye. Allo, eza nani? Eza nani o? Akudo. Eh? Ok. Ndenge nini? Po nde logochi aza porté disparu na ndenge nini? Eza possible te. Nayebisaki ogoti afanda na ndako, nazo comprendre ye te, akomi kaka boye. Sikoyo abimi na ndako, ese akomi liboma te? Nazoloba makambo oyo, ese mobali na yo akomi si ndeko na liboma te? Kebisa mobali na yo akeba manevre azosala na famille na nga, azokose pretendre moto moko ya malamu mpo asala je moko boye, azwa ndeko na nga akomise liboma mpo na rituel ya bozwi na ye. Akeba. Eh, nayebi na ndenge nini ya koko disparaître kaka bongo, eza baje ya mobali na yo. Hey, nzambe na ngai, nzambe na ngai. Wilson aza moto ya bakiti. Wilson ayebi place atie ye. Nzambe na ngai, ndenge nini akosa biso bongo na famille oyo? Aye alingi mwasi sikoyo, aye sikoyo alingi adétruire après avoir kolotisa bandoto, sikoyo alimusi sikoyo moto mobimba, hein? Est-ce que vraiment ezalaka bongo? Nini yango vraiment nazomona boye? Lobi nakozala wana, lobi nakozala wana na ntongo, akoyeba nga, akomona ngai. Hey! Ndenge nini ekosama? Ndenge nini akolimwa? Ndenge nini akoma porte disparu? Papa, mama aza te, mama aza te. Ndenge nini yo omoni ye kuna te? Ah, ake wapi? Eh? Muna muna eh, eh. Ndeko ya mwasi porte disparu eh, ndeko ya mwasi mosusu akufa, mwasi mpe bake baleve eh, vi ya ndeko ya mobali oyo pasi eh, vi ya ndeko na biso ya mobali oyo mawa eh, azoperdre, aperdre mwa ndeko ya liboso ye wana akufa, ndeko ya mibale ye wana azokende mpe na kokufa, ye oyo bazwi mwasi na ye. Eh, tala vie ya mwana mobali. Eh, ndeko na ngai film oyo eteya yo eh, film oyo eteya yo ndeko ya mwasi ndeko ya mobali tala ba acte na yo ndenge ekoki eh, konuire famille mobimba likolo ya motema mabe ya mwana mwasi oyo tala ndenge famille mobimba ekoti na perte oyo oh, talaka ete bala hey. zwa oyo zwa mbeli oyo eh, boma ye eh, mwana mwasi oyo mawa te motema ya mwana mwasi oyo eza na pitie te eh, amemi ndeko amemi ndeko amemi eh, mwasi ya yaya na ye mpo apendre ye aboma ye eh, boma ye ye nde azali canal oyo ekosala sorte ke molimo ya yaya na yo ezwa kimia boma ye sikoyo boma ye Eh, eh, mafidedia tobondela pardon koboma ngai te pardon naza naza ya, na, pardon yaya naza vraiment désolé naza na choix te esengeli naboma yo mpo nazwa kimia sunga ngai vraiment okufa kufa na yo kaka mpo nazwa kimia ndeko na ngai mwasi naboma ye aza na kati ya ndako azovivre na biso azotianga kimia te naza vraiment deçu naza désolé nalingaki yo mingi mbote na bana congo mbote na kinshasa mbote na brazzaville surtout mbote na afrike mobimba mpe na baye banso tu bozali na diaspora baye banso bopesa biso confiance je suis Serge Fidedi le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Move Production Fidedi Move Production c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise Fidedi Move Production tozali kosala ba reportage ya ba événement lokola mariage ndeko na ngai oza na mariage na yo olingi bashute yo photo shooting ya bien benga Fidedi Move Production olingi tosala couverture ya mariage na yo libala na yo coutumier religieux civil contacte nous tokosalela yo mosala ya bien bozali éprouvé na ebembe na bino matanga na bino olingi tosala couverture na yango contacte Fidedi Move Production tokobanda bino na morgue na salle oyo matanga na bino eza expose ti na cimetière mpo na kopesa dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher mpo na bino so et surtout tolobela business na yo na interpretation ya bafilme nigeria na biso tokolobela yango mpe tokosala mosala kitoko oza na besoin basalela yo clip ya nzembo na yo que ça soit chrétien que ça soit profane tozali na bamateriel ba 4k ba 8k ezali mpo na kosalela bino baclip professionnel basalela yo spot publicité Fideli Move Production nous sommes là mpo na kosala baspot publicité ya baqualité supérieure eza kodépendre na entreprise na yo nous sommes à votre service tozali mpe kopesa baformation na Fideli Center na Fideli Center tozali kopesa baformation ya anglais olingi oyekola koloba anglais olingi koyekola koloba portugais oyo bakolongola koyekola français lingala yaka na Fideli Center na Fideli Center tozali kopesa tozali kopesa bacours ya informatique ya métier informatique esthétique coupe et couture Fideli Mo Production c'est toute une agence de marketing et de publicité ah eh, naza vraiment désolé nazoboma yo eh, eh, nini yango keba olingi osala nini nini yango apesi yo ordre oya awa kobebisa cérémonie na ngai nani apesi ordre yo nde ozoloba na nga donc yo ndenge otele bongo ozoloba na nga eh? mbata eh? ebebi mbata eh? eh? baya ya tula musi ya zaza film ekomi gout eh, bafidelia pardon eh, pardon oh. pardon kosala nga mabe te ngai naza na nga kaka eh, voyante nazosala kaka mosala na nga. pardon, naza voyante, kosala nga mabe te. Eh, nazosalaka mosala na nga, tika ye sikoyo akende, tika ye sikoyo nazosala. Eh, tika ye. Eh, yaya abimaka, eh, abebisaka cérémonie. Eh, mwana mwasi oyo aza na chance, aza na eloko ya Nzambe. Ndeko na ngai, eh, tala, eh, yaya yeyo, eh, abimeli ye, ekosukela ye wapi? Eh, yaya o, yaya pardon, yaya nabondeli yo, yaya pardon, nabondeli yo pardon, kosala nga mabe te. Eh, eh, yaya pardon. Eh, yaya akomaka kovenger. Eh, nini ekoleka, nini ekosalama? Eh, film oyo eza kitoko, film oyo eza gu, nazondima te, oyo eza impossible. Ndenge nini, ndenge nini, hein? Hey, hey. Oh, nani asali nga boyo? Oh, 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 oh. Nguna o, oza wapi? Nguna na ngai, calme-toi o, oh. Nazala calme ndenge nini? Nazala calme ndenge nini? Bakina mpe mwana na ngai, oh, oh. Mwana nga moko, ndeko na nga mwasi introuvable, eza possible te. Mwasi nanga mpe bakina mpe, nazomona eza kaka garçon wana, ye nde aza nsima makambo. Oui, ye nde aza nsima makambo oyo. Il faut vraiment omona makambo oyo. Depuis nagangelaki ye, makambo nyonso ekomi futi. Depuis nalobaki na kokende ndako na ye, akomi kotinda bato ti awa na village, bakina mpe mwasi na nga, akimisi ndeko na nga ya mwasi. Garçon wana, il faut namona la police, il faut namona mpo ezala derrière makambo oyo. Ye pende, il faut asamba, il faut ndeko na nga mwasi azonga. Ye nazokende sikoyo na la police. Ya nazokende na yo, yaya, bozala calme. Mama azala kimia, mama vanda, mama vanda. Oh. Eh. Tala ndenge nini baacte na yo ya mabe, ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai ya mobali, ekoki konuire famille mobimba. Mobali na ye aza suspect na nga, aza mpenza suspect na nga. Nazosenga bokanga ye immédiatement sikoyo. Oui, mwasi na nga aza introuvable, aza kidnappé. Ndeko na nga ya mwasi azomonana te, aza disparaître kaka boye, kaka boye, mbala moko adisparaître. Nde nini yo ozoyeba ke ye nde aza suspect? Officier, ezaka ye, ye nde tosalaki mwa discussion moko ya moke. Après discussion wana, mbala moko baacte esalami. Sikoyo naye kose renseigner ke azolinga postuler, azolinga koma député, seke azoluka makila ya bato, azoluka bato akosacrifier. Officier, aza moto ya bakisi. Officier yango azokamwa kaka na elongi. Officier, c'est pardon, nazondima te ke makambo azoloba eza ya solo. Officier pardon, loi esala mosala nango. Officier azo comprendre eloko te. Officier oyo azoloba na azo comprendre te. Officier, ngai nde mokolo famille, ngai nde moto azoyebi biso vérité. Kanga ye, koperdre temps te o. Ngai nde, ye nde asuspect na ngai, ngai nde moto nalobi. D'accord, naza toujours kosala baenquête, nazoluka nayeba. Merci vraiment. Na bongo nakoyebisa yo, officier, topesi yo mpenza merci. Eh, eh, ye yo, eh, eh. Est-ce ye kozwa ye ya grande sœur na nga? Pardon yaya, koboma nga te yaya, koboma nga te, nalembi yaya, pardon, pardon yaya, kotiboma nga te, nabondeli yo. Ozalaki méchante mpo na ngai, ozalaki vraiment méchant, moto mabe, moto ya motema likundu, moto ya koenvier, oza koenvier. Ah yaya, pardon, pardon yaya, natiki na nga mobali na yo, nakolinga na ngai ye te, nakende mpe na ndako na yo te, tika ngai yo. Ata soki otiki ye, ata soki oke kuna te, déjà osi oboma ngai, déjà osi osala mposa motema na yo. Sikoyo kende kuna na ndako, kende kokonfese. Ah, hey. Yebisa bango ke oboma ngai. Yebisa bango nyonso oyo osala. Tala sikoyo kanda na yo, motema na yo ya mabe. Tala sikoyo motema na yo ya likundu. Ndenge esali eke ndeko na biso ya mobali aperdre yo, aperdre na ngai. En plus olingi oboma mwasi na ye. Tala niveau ya motema na yo. Yaya, naza désolé, naza vraiment désolé ndeko na ngai ya mwasi, pardon, limbisa ngai, nakosala lisusu te. Eza sikoyo temps esengeli okende mpe yebisa bango nyonso verite ke oboma ngai. Yebisa bango mpe olingi oboma eh, oh, olingi oboma mwasi ya yaya na yo. Tala mpasi yo osali yaya na biso ya mobali, yaya oyo abokoli yo na ngai, yaya oyo abundi, azokumba azokumba moto butu butu mpo na ngai tolia tomela. Nzambe asungi biso tozwi ole yaya wana asepela, me yo ondimi yaya wana aperdre ngai lelo mpe lisusu ondimi aperdre yo. Osuki wana te, oke lisusu oluka osakrifie mwana na ye moko ya libumu na mwasi na ye. Oza mabe yo mpenza, ozomerite pardon te. Yo okokufa, okokufa. Kende confesse, kende sikoyo confesse, kende, kende. Ah, Ogoti abomaki ebebeli Ogoti. Ogoti akomi na suka. Maloba yaya esali pasi. Mwasi ya yaya yeyo, batikaki ye. Yaya alobi na Ogoti: Ogoti, mpo na nini motema na yo ya mabe? Motema na yo ya mabe, tala ndenge edétruire famille. Motema na yo ya mabe, tala ndenge famille eza détruit. Yaya moko ya mobali oyo abundi pour ke nga na yo lelo tokóma oyo tokomi. Nzambe asali biso grâce na moto ya yaya azozonga batar mpo ke tokóma boye. Nzambe atindi mobali, mobali aye azwi ngai, alongoli biso na pauvreté. Olie toprofite, yo motema likundu, olingi ozwa oyo ngai nazalaki nango, obomi ngai. Tala sikoyo ozokufa. Officier yeyo, bokanga ye, bokanga mwa mobali oyo aza ritualiste, aza moto ya bakisi. Mwana nga akozala moto ya bakisi te. Nini yango bozoloba? Officier, kotarde te, zwa ye. Ye moto akinape mwasi na nga, ye mpe moto abungisi leki na nga ya mwasi. Leki na nga aza introuvable, ye aza suspect, zwa ye. Madame officier, nalobi madame te, oza petite sœur na nga. Nalobi mwa mobali, zwa ye. Madame, nazoloba na yo, calme, zala calme. Oyo mwasi na nga aza aveugle, amonaka te. Papa, pardon. Mwana mwasi oyo azokokana na mwana motu moko aza na kati ya morgue. Longwa kuna, sans effet. Nde nini bokilo na nga akoza na morgue? Officier, ezala honnête ko. Oui, naza, naza sérieux. Yaya, kanga bato wana, kanga mwana mobali wana. Officier, pardon, koconfondre makambo te, koconfondre mwasi na ngai na moto akufa te. Soki eza bablague, pardon, tika bablague wana, ekoya kozongela yo. Nalingi buzoba wana te. Monsieur, naza sérieux. Naza na motu moko kuna oyo bazoluka corps na ye akufa, foto na ye mpena neti kaka mwasi na yo oyo bakokana. Nayebi te soki baza mapasa. Officier, ya solo? Oui, motu moko aza kuna, ebembe ezangi famille, babwakaki ye, eza mpenza elongi na ye. Oza sérieux? Oui, naza sérieux. Bébé, mwana mwasi oyo mpenza akoka na bébé. Pardon, nakende atala na bébé, natala bébé, s'il vous plaît, officier. Officier, makambo akotarde eza te. Kanga mwana mobali oyo, boya bozwa nzoto na morgue. Ese oza nsina oyo ozoloba? Officier, Oyo ozomona wana eza ndeko na ngai mwasi akufa te. Ngai na ye nde kanga mwana mobali oyo. Yo ozobeta masolo ya moto akufa ndenge nini? Zala clair pardon. Olobi moto moko azwaki ye vie. Eh, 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 tolanda filme oyo filme ekomi gu eh, bafide ogochi ogo nini yango désolé naza désolé pardon naza désolé naza vraiment désolé pardon naza désolé oh, désolé na nini problème yango eza nini loba ogoti bolimbisa ngai yo eloko yango nini na yo pardon bolimbisa ngai oh yaya pardon limbisa ngai eh, eh, eh. Eh, eh. ah na na nalingaki ozala mobali na nga nalingaki ozala mobali na ngai nasalaki nyonso tuo mpo ke nabotolo na maboko ya ndeko na ngai ya mwasi pardon limbisa ngai na na nayebaki te o nayebaki te ke kokomela nga boye o oh, bolimbisa ngai o e eh, nayebaki te ke boza ba inséparable na na e eh, eh, na nini ogoti ogoti loba na nabomaki nabomaki ndeko na ngai ya mwasi eh, eh, tas eh. nzambe na ngai o nalobaki nalobaki makambo oyo eh? na na oyo aza wana eza fantome oyo boza na ye wana aza ye te nzoto na ye eza na morgue oyo aza wana aza fantome hey, eh, pardon bolimbisa ngai pardon ogoti ogoti nini yango ememaki yo nayebi mwana mwasi oyo ye nde ayaki kozwa nzoto kuna alobaki aza ndeko na ye ya mwasi eza ye eh, eh, bolimbisa ngai bolimbisa ngai oh, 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 nasuki ogoti ogoti oyokisi nga soni eh, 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 eh. Ah, eh. esali mpasi papa akangi kaka maboko eh. ogoti oketi oza wapi tala na ye kuna tala na bebe oketi eh, aye koluka mwasi bebe Chérie de moi, oza wapi? Yaka no ndeko nazoba makambo koto ya lokuta. Yaka osilisa ye tembe. Eh, aza te. Aza te mwasi na nga. Oh Nzambe na nga. Makila na Yesu, makila na Yesu, makila Yesu ezipa ndako oyo, makila na Yesu ezipa ndako oyo. Nzambe, tika nalamuka na ndoto ezala ezala verite te ezala vrai te mwasi na ngai akufa te eh, esali mpasi filme oyo e eh, nzambe na ngai nzambe nini olingi oteya ngai eh, bandeko na ngai ya basi basali ngai nini eh, tolanda filme oyo filme ekomi gu eh, filme oyo eza kitoko filme oyo eza gu eh, merci na bafidedian Merci eh, na Tegra Imo Migos na Makala eh, Tegra Migos Tegra Migo eh, merci na Madame Mariam Matondo mama policier eh, nini yango Ugochi Ugochi oza na motema te Ugochi nani apusaki osala bongo olingi olobaki aza kuna te mwasi na ngai aza na ndako te a disparaître hey! Hey! mwasi na ngai akei hey! ayaki epai ya maanganga esika ma prêtresse apesaki nga condition naboma mwasi ya yaya e apesaki nga mitindo naya awa yaya ayebisanga naya koconfesse ugochi Ugoti! Obomi ndeko na ngai ya mwasi mpo olingi osoboma mwasi na ngai. Naza désolé, bolimbisa ngai. Eh, policier azotala kaka, azokamwa. Bolimbisa nga, ozomérite totikala na bomoi, ozomérite yo mpo okufa, naboma yo okufa. Yaya tika, yaya tika ye akufa, aza ndoki. Azala calme, tika ye, tika justice esala mosala na yango. Pardon, okoya koboma ye pamba. Eh, mobali yeyo azotala, esalaka mpasi eh. Ah, nde eza yo, yo mpenza ogoti, ogoti eh? Eh, ogoti azwaka frappe eh, ogoti yeyo akufaka eh, bafidédien na bafidédienne nyonso eh, fide d'histoire ya lelo eh, histoire oyo esali mpasi, bandeko na ngai eh, tala suka ya Ugoti eh, tala mpasi apesi mwana mobali oyo, tala mpasi apesi yaya eh, yaya na bango azali kaka mobali moko oyo abundi mpo na bango na mpasi na bisengo eh, ndeko na ngai ya mwasi, film oyo eteya yo. Motema mabe ya ndeko na biso ya mwasi eh, ebomi famille, ebomi ndeko na ye ya mwasi, ebomi ye moko. Film oyo esali bato ebele mpasi. Ndeko na ngai ya mwasi, film oyo eteya yo. Ndeko na ngai ya mobali, film oyo eteya yo eh, koyina eh, koluka ozwa oyo ya moninga eh, ndeko na biso ya mwasi, baacte oyo okoki kosala lelo ekoki kosala bato ebele mpasi, ekoki mpe koboma bato ebele eh, batela vie na yo, ndeko na biso ya mwasi. À cause ya motema mabe, à cause ya motema likundu eh, abebisi famille mobimba, ye mpe vie ebebi eh, merci.